Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Omoni, la majorité ya bana mosusu omonaka wana baza bato Héritier te. Baza na mposa kosala babuzz na bango, bayaka na orchestre na ngai. Nayebi soki comprendre e ngai nayebi bango à travers bato. Siko wana buzz yango, tokozwa yango kaka epai Héritier. Bafabrigas, bafali, bato lisusu baa na buzz yango te. Mpo oyebisa ngai te ke soki moto afingi motu mpo na Héritier, Héritier asepelaka te, to Héritier koyebisa ngai te ke soki moto abeti motu mpo na Héritier, Héritier non akomaka wana soldat na ngai. Ata oleka te, faut po fingaka, faut pa mpo na parent nyonso akosepela te kofinga ye roi. Na bimili banda nakuti bameshak abeti mwa mo makasi nini mpo afingi mama na nga, na ogangela Meshak, faut pas te battre et tout. Mais nga mona sabu te e mwana nga ko akomokotela nga bandeko. Omoni, donc mutu nyonso ata kolinga ngo te, me na kati ya oyo mutu na nga. Sankara de Kuta ya alobi Héritier moto atindaka bato. Soki okeci, obandi moto okumisa, parce que moto engageaka bango, azali moto engageaka bango bafingaka mampata, c'est Héritier. Qu'Héritier atindaka bango, c'est que c'est vrai aussi que Wera moto atindaka o. Moi, j'ai toujours dit que Diamakor, c'est un ingrat depuis kazalaki na depuis azalaki na équipe nationale. Nga atika bakotela Nyamakor te. Okomona soso Pacho RFI bakangi. Surtout ye mpe azwi, surtout ye azwi Pacho ozwi, Pacho RFI ozwi. Ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Naoseka, balobi internet oyo eza ya biso, babi TV botikala ya bino, YouTube oyo, YouTube eza na bakolo nango. Toza na mois de la femme, lakaki bino, na prometaki bino na koyambaka basi. Me bokotuna nga leki bino oyamba basi, yo okoluka yo te, okoluka te, aza pito, aza na biteyi, azali ye nalingaka ntango likambo ye likambo ya koloba ya somo ya koningisa, tokosolola na ye. Lelo toza na ndeko na nga, sœur na nga, masa na nga, tolelana trop wana. Apesa nanu merci na vie na ngai ya Willi Mosheni Etolomo. Merci mpona caméra ya 7D oyo otindeli ngai, esali nga vraiment bien. Mon boss Willi Mosheni, vie moko azalaka bien, yebi korespecte bato, ezalaka kitoko. Sinzobila bi Chichi Chibola Chibola siki babi ya Miriam mokonzi na biso wana. Naza na Ivete Kalombo moko abeya boni. Malamu, Lekechu, leke eke papa Malongi. Bonne fête. Tozokula te. Du mois de la femme, quoi. Beaucoup là. Merci beaucoup, merci, merci beaucoup. Mois de la femme ezoleka nde nini, Yvette? Bien habillé nanu. Merci. Lobi mosantu. Par rapport à femme. Par rapport à femme, hein? Par rapport à femme africaine. Fière d'être. Ezoleka nano ndeni, mois de la femme na yo? Oui, hein, ezoleka yango normal, ezoleka yango normal. Eza mwa moko ekoleka nde mwana mwana nyonso te. Eza mwa moko faut se sentir fier, eza mwa moko oyo faut to se rappelaka na valeur ya mwasi et tout. Donc eza mwa moko oyo ke biso nyonso basi to se senta fier nango. Mais eza kaka mwa oyo te, se senta fier tous les jours, mais eza mwa moko tellement bapesi biso longonia na biso yango mpe to tosepela nango mpe toyamba yango. Alors merci beaucoup na moto Innova mois de la femme, merci. Et puis merci à toutes les femmes du monde. Merci, Ivete Kalombo. Makambo ekoleka, bato ezoleka toujours na internet. Biso olingaka so toli tomonani nao, tosoli no, tokanalisaka kaka makambo, ezalaka toujours bien. Lelo na kolinga toanalyse makambo trop ya musique. Oza vraiment masolo yango oyebi nde évoluaka. Lelo ekomi affaire kanga motu, babi kanga journaliste ya équipe nationale, humilie ye, boma, esilisa ye, alongwa na actualité. Ntango ozoka likambo wana ke orchestre moko to esika moko bazoluka banuire bato, bakanga bajournaliste ya internet, basilisa bango, solution yango wana ezaka ya kozwa wana ou quoi? Lekechu, ngai ezala bon, eza vantard te, me ngai mpena baexemple yanga mingi ezalaka na Bible. Bible te elobi ke oyo nano asala lisumu te, asala nini, abamba mwa mwasi wana ya Samaritaine libanga. Lekechu, mutu oyo akokanga journaliste mpo na délire to mpo afingi to mpo anini, aloba soki ye na orchestre na ye, soki ata mutu moko te afinga oyo na asala yango te, en tout cas aza na raison ya bakanga bajournaliste. Mais oyo ayebi ke na orchestre ne mpe bato baza bafingaka, non, il n'a pas raison. Mais ce qui est vrai, les journalistes aussi bozo exagérer. Omoni, ata Sankara azalaka kofinga, Sankara azalaka kofinga ya délire, ya esali lokola comédie, mais azalaka kofinga mpena makambo ya solo, mais ekende lokola comédie. Bapasi baFerre Gola, Sankara aloba mabe mpona bango. Oui, Sankara aloba na ye mabe mpona bango, mais ya Sankara ebanda okende lokola comédie, parce que babi la raison du plus fort est toujours la meilleure. Mais ata Sankara finga, Sankara finga, toyeba ye na Sankara ya bongo. Mais journaliste aza moto akokende bongo te. Journaliste, c'est autre chose. Nini, mode Sankara aussi, c'est autre chose. Eza deux biloko différents. Mais koloba ke non, bakanga journaliste, bahumilie ye, là là là, c'est pas une bonne chose. En tout cas, là, c'est pas une bonne chose. Ngai eloko na olinga, vaut mieux bainterpeller bango. Bainterpeller bango: non, tu vois, les Ketchou, que ce soit votre dernière fois de parler de monsieur Didier ou de monsieur Jazz. Si vous recommencez encore là, tokosala que tofournir baeffort mosusu, tosala makambo mosusu mpo bovivre nini mosusu, bozala rééduqué na seka nde wana. So bobandeli soki kofinga bango wana, baa na raison na bango ya kokangisa bino. Mais autant que musique, bayebi ke etambolaka nango na makambo ya bongo, kofinga, kosala boye, kosala boye. En tout cas, moi, je vois pas raison nini ke ya kobanda kokangisa bajournaliste, tout ça là. Bakokangisa journaliste oyo azodéborde. Comment je peux dire, journaliste oyo alongwe na makambo ya musique, akomi na makambo ya famille, akomi osimba, akomi kosala atteinte à la pudeur, akomi kosimba famille, akomi osimba mpo bato wana baza bato baza na babokilo, baza na bana, baza na bana babokilo, bakote bande baparent ya mwasi na bango, bakote bana na bango bazwa déjà baengagement. Donc baza bato baza déjà baresponsable. Alors soki koloba mpona musique na bango, ça fait rien. Mais soki koloba bango koatteindre famille na bango, koatteindre pudeur moko boye, ekomi grave. Wana nde mutu nyonso aza na capacité ya koatteindre force moko boye, parce que aza mutu. C'est pas dit que parce que un musicien nde okoma kosala biloko moko boye au-delà. Soki ya nde nini, olongwa na balimite na yo, odéborde balimite na yo, pourquoi? Parce que aza musicien? Non, okoloba na ye, oui, okocritique makambo ya musique na ye, mais soki ekomi makambo ya ndako na ye, makambo au-delà de tout ça, c'est pas bien. Mais ce que moi aussi je vois pas aussi bien, je vois pas aussi, c'est pas juste. C'est parce que bato plus bato bazokangisa bato, eza plus bato bafinga mpe mingi. Neti moto oko Sankara, Sankara, c'est mon ami, c'est mon ami, oui, mais si c'est la vérité, je peux le dire. Sankara, c'est mon ami, oui, mais Sankara a beaucoup insulté. Mais personne akangisa ye. Pourquoi ye bakangisa ye te? Mais bato bazofinga sikoyo nde bakokangisa, bakokangisa bino parce que bobimi na komboki journaliste, bolobi te ke bwa baSankara. Mais je vois mal, je vois ça injuste ke kokangisa mutu mpo afingi na makambo ya musique. Quand Sankara insulte na makambo ya musique, tobanda oseka, tobanda oseka, tobanda omona yango normal. Mais pourquoi pas aussi tomona normal so mutu aoloba na ndenge ya musique, na ndenge ya kosekisa? Omoni, Sankara azoloba ngo na ndenge ya musique, na ndenge ya kosekisa. Non, namona te. En tout cas, nanu namona te Sankara aleki liboso ya télévision, afingi mutu nzoto ya mama na ye. Nanu namona te. Afingaka mutu ye moko na musique na ye. Donc tu vois, okolandisa no Sankara, mais landisa yango bien. Omoni, Sankara bande na ye kosala délire na ye wana ya kofinga, oui, tobande osepela nango, tozoseka. Mais moi aussi, je trouve que c'est injuste que lui n'était pas payé na nini, na baprix moko boye selon makambo na ye, alors que les autres payent ça. Bon, moi je peux dire, ce que moi je peux dire, c'est que bato bazosala yango sikoyo, bazosala yango nde bien te. Yango esalaki no bakangisa bango. Mais sinon, soki bosala yango lokola Sankara, Sankara bande kofinga, mais na musique. Voilà. Osila na musique, no oza esu te na musique, jamais finga mama na yo kutu nani te, c'est pas bien. Babi bavérité toujours na Congo Liziba TV, tokosala toujours mosala. Mais Ivete, na kolingaka tolanda image moko ya Héritier Watanabe oyo aréagir propos ya makambo oyo ezoleka na makambo oyo affaire nde bakangaki Nyamakor, nde batunaki mwa limbola nde alobaki. Tolanda yango, toujours tozala na Bavérité, bavérité. Omoni, la majorité ya bana mosusu omonaka wana baza bato héritier te. Baza na mposa kosala babuzz na bango, bayaka na orchestre na nga. Naye te sozo comprendre. Tout à fait. E ngai Nayebi bango à travers bato. Par exemple, neti ye, nayebi ye mpo na Karine. Donc Karine aye, aye na bacharge na ye. Mais sikoyo, ntango Karine akenda Poto, bacharge ne bakomi kolinga bango mpe bakende Poto. Bazokasa neti eza facile ke bato bando kende na bando mema bato kaka Poto. E ekomi kocréer basentiment moko boye ya kimotema mabe, eketo. Donc asaleli ye pwani, asaleli nga te. So tovoyage boye, ya un tel avoyage, nga na voyage te, mpo na nini? Après voilà, bato bazwa na baintérêt moko boye. Par exemple, tozwa exemple normal: est ce que bato nyonso bayebi ke nga no toka bapire? Est ce que bato bayebi ke nga no tokomanaka? Est ce que empêche kocritiquer nga nataka baémission mosusu mpo olobi makambo eza mpe contre nga? Est ce que nga déjà nalanda na téléphone na bino ke boye te, boye? Non, non. Parce que nga déjà nayebisa oke loba mabe sur motu tel. Omoni, babana nyonso nde bazonga na batele ota Héritier babi na biso, yo otindaka un tel, un tel afinga bato. Mais bato oyo nga atinda bafinga bato wana, oyo balongo epa na nga, oyebi bato komi bazalaka na nga? Pacho RFI azalaka na nga, leken bazalaka na nga, bato ebelebele bazalaka na ngai. Lelo bazalaka na nga soki bakoma na bamusicien mosusu to bazalaka na ngai, bamusicien wana banda kocritiquer nga ke nga na musicien internet, nazwa bato internet, natya pombe na nga mpo esala nga bongo. Bango nde mpe bazwa bango, seki bango mpe baa bamusicien internet mpo esala bango. Bon, bango bazalaki na nga, natinda bango bafinga bato, mais bazalaka ata banote vocale moko boki ya Héritier: tala ndenge atinda nga na finga un tel, totala capture d'écran nde toanda okoma na Héritier atinda ngai. Nga nayedaka bato, moto aza na mpasi na bi bango na assiste mpo bamasi ezala wata ezosala faute, aider, mais sans arrière pensée et sans demander quelque chose en retour. Nga naza na nga na besoin te bango balobela nga na télé. Napesa exemple kaka moko: nasala album na ngai, nabimisa BM. Avant album ebima, nabimisa BM. Yebisanga chroniqueur to chroniqueuse moko azalaka na nga. Ata moko te. Na bakarine na bango nyonso. Bango nyonso wana baya kutu après BM, mais BM esala succès te. Makasi. Ya koleka kutu banzembo te. Ocomprendre que nasaka makambo na mpona bango te, mais cela ne m'empêche pas que naza mpe bien na Karine. Nalinge mpe aide nga ndenge alingi oyedele nga, to nga na aide, to nazala mpe bien na yo. Après, motu na moto ayebi kosimba relation na ndenge na ye. Mais sikoyo namoni, omoni nde bakomi kosala bango bato bakana ebongo, bakobeta bato babongo. Namoni te mosusu bongo eza bien mpona kozongisa bato na bato na babon chemin, na nzela bien, parce que yango tose respectaka. Mais bato mosusu baza na barespect bato te. Azoleka, afingi, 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 ayebi mpe ke moto na ofinga so abi aréagir, eza mawa mpo na nga, mais azopousse obongo. C'est que faut tokende na baterrain wana mpe. Oza soki nga nakovanda bona ntina bafinga mama bato to parent bato. Oza soki nga nakovanda bona ntina bafinga mama bato to parent bato. Bavérité, bavérité. Voilà, tout kolanda Héritier Watanabe oyo aréagir propos ya makambo oyo batuni ye, affaire okangaka bato, bakangaki nyamaka, bazokanga bato, balatisi eloko wana. Oyoki nde baavis na ye nde alobi, okoloba nini? Eloko na okoloba par là, si c'est pour Niamakor, il a pas tort. Si c'est pour Niamakor, il n'a pas tort. Sangisa nyonso. Te, naosangisa nabandi na Niamakor. Si c'est pour Niamakor, il n'a pas tort, mais si c'est pour tout le monde, il a un peu tort. Pourquoi je dis ça? Parce que omoni journaliste, eh, oui, ndenge alobi ke bato bomonaka na banasa bato Héritier te, alobi bongo pourquoi? Par rapport ya ingratitude oyo bato baviva avant, tu vois, ya ingratitude oyo bato baviva. Bon, omoni bato lokwa baniamakor atake wapi, bamonaka ke non, c'est un petit ingrat, c'est un petit oyo azolanda intérêt na ye, tout ça là pour le buzz et tout ça là. Mais c'est pas dit que c'est tout le monde qui sont là pour la buzz. Héritier va pas me dire que ndenge nayaka makambo na ye, nayaka mpona buzz. Moi, je suis pas quelqu'un de buzz. Nde nayaka makambo na ye, nayaka mpona buzz te. Biso baoyo tokoma peut-être ozo éviter kokende esika mosusu parce que ozobanga. Ngai asolaka bien na Fabrigas, solaka très bien na Fabrigas, mais nabanga oke makambo ya Fabrigas de peur ke bato bamona nga na Karine naboyi, basala ngai eloko moko bwa bien te. Ngai naza sœur ya Merveille. Merveille ya Mado abengisa nga, nakoki mpe kokende, mais naobanga, ah, Merveille Zigida akobengisa nga boye, bagonzalo bayebi nga na mutu na bango, mais nakokende mpe boye, eloko mo esami mpe ya bien te par rapport à bato bazalaka kuna. Nazo éviter. Pourquoi? Parce que nazalaka na Héritier. Sikoyo wana buzz yango tokozwa yango kaka epai Héritier, bafabrigas, bafali, bato lisusu baa na buzz yango te, tu vois. Ça, si c'est dire ça par rapport aux ingrats qui sont passés, il a raison. Mais si c'est généralisé, moi je dirais que Wata, tu as mal parlé. En tout cas, je vais te le dire, non, talon na miso. Je n'aurais même pas froid aux yeux. Ke Watanabe, Goga, moto na tembe, tout ça là, tu as tort. Parce que je ne vas pas me dire aujourd'hui que Karine soit pas Fabregas bozwa ye. Bozwa ye te, babenge mutu héritier. Mais comment yo kolobaki ba bato yanga te? Yo kasi nde tozalaka boye, ata kunga te kutu, parce que moi je suis pas dans vos délires. Babino nde bozalaka boye, bajael nde bazalaka bongo, basintia badol non, baluka bino quelque part te. Ouais, de un an quatre note eza baluka déjà biso, babiso déjà. Lelo nde koma boye mpo motu okende orchestre moko, bato sola na motu na ye, ata masani so komi aya, bato bahéritier baye ya 12. Eza une fois tokenda kutu répétition moko ya Fabregas, mais ye moko tosololi ne feke mpo toya kuna, mais tokomi liboso ya bino, bokota te, boya bato héritier déjà. Siko biso wana na likambo wana yango lelo tokomaka kaka mpo yamba ata mission ya mamission to a te, mission mission héritier azala nde na problème biyoke biso elataka biso. C'est ça. Elataka biso. Moi je pense pas que nga Lekechu naata na passeport de service ya la team, mais koyoka Papouche alobi ke bato mosusu bayeki wana, eza biloko ya Karine, aya na bango. Bacharge ya Karine, ko Karine akei poto, bakende poto. Non, omoni, moto ayebaka motu na nsima motu. Kolobaki Karine, bacharge ya Karine, oui, charge ya Karine, obenga charge ya Karine, mais memelako quand même un plus na la team. Ntango charge Karine aoya na bacharge na ye wana, bacharge na ye wana mpe bavandaka, ntango bacharge na ye wana mpe baovanda, bato mpe bahéritier asalaki plein mpo ni mpo bacharge mpa Karine bayaki, bavandaki, bamemelaki yo mpe un plus. Mais kokende na liboso ya télévision na misu mpe ya moto nano osala nde na émission, akitisa no bakarine yango, moto wana oyo osala na émission. Nga nayeba garçon wana te, nayoka garçon na nkombo na mona atia titre moko mabe na nkombo na nga, natelemisa ye na kermesse ya mama. Eloko eza so grave, Ivete Dani Kalombo, ye garçon asalaka émission na ye, plus akomisaka Fabrigas, lobela bomba Fabrigas, koboma héritier, koboma biso sa kote. Nga Lekechu no na finga nanga Fabrigas te, mais yo otya likolo pa Fabrigas te. Ntango ya koya déjà bayebi soki te nga mamba héritier ate bino ozala na héritier, bosuka kuna. Oui, c'est bon, ya héritier azali mission, apesi nyonso occasion bayamba ye, mais faut kotala mpe bato oyo bazalaka pembeni, réputation na bango nanu ekenda nano ndenge nini, bango nanu bakóma ndenge nini. Oyebi ke eloko alobaki, eloko alobaki kabi nga natinda moto te afingela nga bato. Oui, ana raison. Nga na namona te esika moko te héritier abenganga na telefone: "Lekechu, fingelanga motu boye, esalelanga motu boye." Namona te. Te, oyebi Lekechu, je te dire un truc: soki moto akomi na niveau ya ofingela mutu, mutu eza parce que baconsidération aza nango mpona mutu wana. Nakozala na vanda boye, héritier markanga na eloko moko boye. Kandi anniversaire na ngai elekaki, héritier asalinga un très bon vidéo là. Naoleka esika moko boye, bato mo bandi kochrétien héritier na bandenge mo boye, naobundele na oswanele. Pourquoi? Parce que j'ai des bons souvenirs par rapport ya oyo asaleli nga. Donc soki bato babundelako, baswanelako, eza par rapport ya respect oyo opesaka bango. Tout le monde, journaliste ata moko te internet akolobake non, aye mpe héritier batraite ye mabe. Non, tout le monde batraitake kaka bien. Pourquoi? Parce que héritier ayambaka toujours bato bien, mais abebisa yango te. Azo nde bande obenga ye o te musicien ya bajournaliste internet, bango nyonso lelo bakomona bajournaliste internet yango. Liboso bande obenga héritier journaliste nani, musicien, bato internet bacomprendre vitesse internet. Donc internet bacomprendre mpaka ya te, bato bape na vitesse wana ndenge moko boye tozwa bango. Omoni, mais dire que baza bato na nga te, tout ça, tout ça là, non. Motu so aswaneli yo, c'est parce que aza na ba babenga yango ku nini, le nom m'échappe en fait. Mutu so abundeli yo, seka aza vraiment na considération mpona yo, donc alingi yo, yango wana asaliki esaliki abundela yo. Nga nakofandaka boye na bandi oswanela motu moko boye, je même pas des intentions na ye, naza nayebi ata ye te, nanu asalelanga te eloko moko te ya grave et tout, to nanu amarkanga na eloko moko te, abwakanga mpe nanu te eloko moko te. Parce que libanga esalaka bien, libanga ata ya église esalaka bien. Babwakanga te eloko moko te, ale na bando kotele koleka héritier, non, non, osala yango te, to na bando kote ya musicien moko boye koleka Sele ou soit Robinio, non, osala yango te. Pourquoi? Parce que nasolaka na bango, tu vois, parce que nasolaka na bango, c'est normal que moto abundela yo parce que ozalaka na ye. Mais bah, c'est pour dire que non, héritier atinda na motu tafinga, ça c'est vrai. Héritier okotinda te. Nga mona misu na nga, héritier ogangela Karine, osalaka pere moko fo kosalaka mpe bongo te, mambo kofingaka wana mpe c'est pas bon et tout. Yoka Karine akofinga bango soki basimbi Papouche, toseki, mais eza ye te moto atindi. Omoni, mais motu so akomi na niveau osala bongo, eza considération aza nango vu ya yo. Mais c'est pas aussi une bonne considération que kofingaka kaka, c'est pas une bonne chose, c'est pas encourager. Toko encourager mafinga te, toko encourager ba anti valeur. valeur te. Mais sinon soki moto akomi na niveau ya kobundela motu to kosala eloko moko boye, c'est parce que alingi ye. Je vois pas kobundela mobali moko boye oyo nalingi te. Nakobundelaka mobali na ngai oyo nalingi nde nakobundela. Parce que lelo ekomi bato plus oyo bajeunesse nde bataki tant que équipe nationale toloba bongo, mais komona mpe mpasi mpo bakepa ya mission mosusu. Yo koloba ndeti nini mpo bazalaka ya héritier, guerre ya wate ekoma plus ya bato. Nga na oloba boye, nga na oloba boye, botika mpe na okota guerre oyo ye moko aboyi bokota. Omoni lo héritier alobi abo bokota guerre oyo ya ye ou soit si c'est dire sagement par rapport à parents, akoloba te ke atindaka bino to akoloba te ke bofingaka, akoloba mpe te ke esepelisaki mpo oyebisaka ngai te ke soki moto afingi motu mpo na héritier, héritier asepelaka te, to héritier akoyebisa ngai te ke soki moto abeti motu mpo na héritier, héritier non akomaka wana soldat na ngai. Ata oleka te, faut pas fingaka, faut pas mpo na parent nyonso akosepela te kofinga ye roi. Na bimini banda nakuti bameshak abeti mwa mo makasi nini mpo afingi mama na nga, na ogangela Meshak, faut pas te battre et tout. Mais nga mwana sabi te e mwana nga ko akomokotela nga bandeko. Omoni, donc mutu nyonso ata kolinga ngo te, me na kati ya bika oyo mutu na nga, mais eswa bino te parce que alobi bongo, aza musicien batutu. Omoni, aza musicien bato nyonso, il faut asangisa, mais na kati na ye, na motema na ye, ayebi banani baza ya ye, banani baza ya ye te. Na mutu aza mutu na kati nde na motema na ayebi banani baza ya ye, banani baza ya ye te. Echoquer bino, oui, ça se voit, mais eswa bino te parce que ye moko nde aza wana, ayebi nani aza mutu ya kopusa te, nani aza mutu ya kopusa. Ayebi parce que aza musicien bato nyonso tout, il a besoin de tout le monde. Akoloba kaka bongo, n'a pas de choix. Voilà, babi chichi Chibola Chibola ski nayebi ke sepelisi LK Lionel Kambi ba Yvette babi. Lionel Kambi. Ayebi Yvette nga zolo balaki ozala mayele po kobisa yo butu butu kabi te na kokende ka bongo. Mais nakolinga tolanda video mpe oyo ya Sankara asalaki émission oyo alobi kaka makambo yango e tozongi na masolo na biso ya vérité toke. Ba vérité, ba vérité. Soki okretio bandi moto okumisa parce que moto engageaka bango azali moto engageaka bango bafingaka mampata, c'est héritier. Engagea bajournaliste ata 60 bafingaka nzoko, tobosana liboko elambela yo. Ye afanda na ndako awera wera, afanda epa na ye te. Totangisi ye classe, tobokoli ye, lelo fa azala reconnaissant et puis abosana te ke mwana ye, hein? Mwana ye mampata, mama kulutu na ye, donc abota na famille ya bamampata, abota na leki ya bamampata, de fois aza na respect wana. Donc so ezake yo engageaka bato mpo bafinga bato, misika ya kofinga te et puis ozonie makambo nyonso en boucle, ozokende non, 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 non. Okopale soki ofinga ondima no te mpo bino boya danger, bobimeka mbaa moko bayebi yo na Congo, mais beta miziki na yo. Babanda kofinga Wera ti baye kokabwana. Ntango ekofaya bamema bango mpo to bamemi te oyo bakabwani papapapapa. Engagea bapetya babasi, engagea bato ebelebele, mais ti lelo est ce que musique yango ndenge engagea bafinga Wera, tu t'évolues ou tu t'évolues pas? Il faut otuna na question wana. Moto aévoluaka te, ye moto ainsistaka bafinga bato. Fally azo évolue, jamais atinda bafinga Kofi. Par contre akenda baconcert ya Kofi, omamina Kofi abeta Fally amati naza wapi dopedipedopetiongo yoyoko dopetiongo yoyoko esali na plaisir. Mais so omoni moto atinda babato seke ye mo acomprendre ke succès nayo eza pasi. C'est JB ozolinga bando oloba makambo ya JB, fo afinga bato. JB mo asepeli te asi e ngam natindaki afinga, yafinga mampata wana, momi na biso wana, mare na biso e akopema nao na makala. Donc tala kaka na président JB mwasi apema nao na makala, mobenga président, président bakangi nga bien, bakanga ye afase. Donc so JB mo acondamné acte ndenge wana parce que asepe nango te. Ocomprendre elongo bato babosana nabetela nao bato, bato basalaka baanalyse, landa bainternet nyonso basalaka baanalyse. Sankara naye te, so oyebi yango, Sankara boye, Sankara boye, Sankara boye. Nga nayebisaka bango, baloba na nga Sankara afinga bamama bato, Sankara afinga bapapa bato, afinga babasi ya bato. Nayebisaka mutu, mutu ayela nga image oyo nga nafinga papa mutu, parent ya mutu, papa mutu, mama mutu, mwasi ya mutu, mwana mutu oyo aza na image wana, ye nakabele mbongo obe napesa jeep na nga, bandi ofinga ndenge wana ya mabe bongo. Bato baloba ni Wera atindi Sankara finga, eza faux. Donc jamais nakofinga Héritier, nakofinga jamais bana na ye, nakofinga jamais mama na ye, nakofinga jamais mwasi na ye. Tokotikala kaka na ye moko na musique. Ça marche ou ça marche pas. Soki na ye na bandi expliquer ndenge nasombelaka mwana na ngai wana ntango ayaka na ebandeli, nasombela ye lipa mwamba ya chankara ya chankara nayoka njaya mwana mwa moke na omona ye ngabi oh mon fils, nasombela ye lipa mwamba alia, na pesa deux kopo ya mai, asengi mai mosusu trois kopo, amela mai ya ko ko ko. C'est mon petit leo na minute oyo. Bato babosana Héritier ye te mbala mona intervention rapide, intervention rapide azalaki te, solola mpe azalaki te, kibwisa pipa azalaki te, aye na lakelele. Fere banyoko mo epasa. Nazoya ngai na rapela bamusicien moi lelo na minute oyo tokokende na ndenge normal. Le marquis, ntango basaki le marquis balongwe, oyebi ke moto atusha le marquis aza te, mais bango bayembela na Wera banzembo, baofinga Wera, babandi kofinga Wera bana ye babandaki. Ngai eza te kaka nalalaki nalamuki nabandi kofinga bamusicien, non, bamusicien babandi kofinga Wera, yo wana rappelaki bango. Nzembo ya vieux jaloux yango nde epesaki yo kanda po te wana moto ezalaki époque wana te oyo naobetela yo ndenge olobi ke Sankara koma ofinga bamusicien, non, bamusicien balongwe le marquis, babandi kofinga Wera. Yango nga nayaki sikoyo na bandi nga Sankara azaka moto ya défense, nga nayaka nazorappeler bato kote toutaki kende toya Wenge, moto ayaki na passeport ata ya pamba azalaki ta part bacarte électeur, à part carte pour citoyen oyo efongwama na pakapaka. Wera moto amemi biso poto, Wera moto asali bavie na biso ezala lelo. Nous, on a travaillé chez Wera, mais eza na motu moko te ka kozwa Wera asala epa na ye. Wera, c'est un millionnaire, père de famille oyo lelo na minute oyo bana bazali, mwasi azali, c'est un responsable. Voilà, toti kolanda Sankara Dekuta ya alobi Héritier moto atindaka bato, mais wata boye oloba nini? Parent français Sankara Dekuta, papa na Samantha, mon chouchou, tu as tort. Sankara, chouchou, hein, ah, vers mon chouchou, mais chouchou, tu as tort, tu as tort. Pourquoi tu as tort? Oyebisaka te kofinga nyonso ofinga batinda oyo epa Wera, ofinga na bienfait oyo Wera asalela yo. Otalaki yo Sankara ozwa valeur epa babokilo na yo, otalaki yo Sankara otina mwasi na poto, okoma papa bafrançais mpo na Wera moko azala Wera. Nayebisa yango Karine, nabi Karine mo ntango ofinga Wera, faut sala très attention, parce que bato lokwa bawera wana eya na bato bakoma bato na vie mpo Wera aza Wera. Donc so Wera ni te teke Wera aza Wera, moto wana akoya kokoma mpe moto na vie te. Ado vandi bakota banjili na kati kuna to bakota bangaba na kati kuna, ayeba ete akobimela kote nini, abanda na rond point, abanda oteka vida to asala ndeni akomi oya nde kaka la zamba, la zamba, la zamba. Wera te zoya ke Paris Diego musique zoye eh, akoma mutu sikoyo na vie mpo Wera aza Wera. Mutu abongo akoboma yo siko ba parmi bato bakoma bato mpo Wera aza Wera, Sankara aza parmi bato bakoma bato mpo Wera aza Wera, Héritier aza parmi bato bakoma bato mpo Wera aza Werrason, balacoste baza baza ebele, toyeba bango mpo na maison mère. Ngai nazalaki ku surpris bayebisaka ke non, Héritier banda na BCBG, nayeba ete biso nyonso toyebi Héritier na Zénith. Héritier, Héritier toyeba epa Wera. Donc yana bato bamona poto mpo Wera aza Wera. Sikoyo Sankara soki akoma na niveau ya kofinga mutu makasi mpo na Wera, c'est parce que eya na makambo Wera asalela ye, babienfait Wera asalela. Donc soki Sankara alobi ke Héritier moto atindaka bango na oloba, Sankara esui yo, tu insultes aussi, hein, tu vois, ça faisait aussi mal aux autres, hein. Ah oui, hein, ça faisait aussi mal, hein. Ah, kofinga eswaka kaka, hein. Kofinga esalaka plaisir te, hein. Donc alobi bongo mpo atindaka te. Soki olobaka ya solo atindaka, tu vas pas me dire ke Wera atindaka yo. Tu vas pas me dire moto roi civil mapata atinda ofingele bato. Non, je vais te dire aussi que Sankara, c'est faux. Yo moko par rapport à babienfait oyo basalela yo nde esalaki okoma kofinga bango ya baniveau moko, okokufa ata mpo na Wera, okokufa ata mpo na Wera, parce que oyebi babienfait nini Wera asalela yo. Oyebi ke bana na yo soki baa lelo, bana na yo baza bana poto, baotanga bien, baza bien, c'est Wera. Donc oyebi par rapport à babienfait wana eh, il va tasaka na Wera na olobisa su mono nte mono nakobukata lino. Pourquoi? Parce que na babienfait oyo Wera asalela yo, eya na bato bazala na jibe bongo, eya na bato baza aza ayebi nini oyo mutu wana asalela ye na vie okopo olekechu. Donc pour dire que Héritier moto atindaka bango, moi je vais te dire que Sankara, c'est Wera aussi qui t'envoyait. Insulter la maman de Ferre comme tu l'as fait. Insulter Lacoste comme tu l'as fait. Insulter Kabose comme tu l'as fait. C'est Wera qui t'envoyait. Non, Sankara, tu faisais tes délires. Ndenge moko mpe na bato baofinga baofinga baosala badélire na bango. C'est pas bien, c'est pas encouragé, mais ce sont vos délires. Na yo na bato baofinga boa na kati ya badélire moko ya kofinga. Bona kati ya délire moko na bajournaliste oyo baofinga osakara oyo baka héritier moto atindaka bango na ye Sankara bana kati ya délire moko, sauf kaka Sankara mokonzi na bango ya délire ya kofinga. Ah oui, ya bima kala aza mokonzi na bango ya délire ya kofinga, mais mokolo idéologie eza ye moko. Kolo idéologie, idéologie na ye moko ekangi ye. Kolo idéologie, baidéologie mo etie mal à l'aise ye moko. Idéologie wana ye Osakara. Donc finga mpona motu mpo motu atia oso ndenge asaloni. Donc si héritier olobaki non, c'est bayeli makambo na bango to bayeli baintérêt na bango bapoto, non, nga na mwana oko héritier alobi na bato ne mabe. Mais soki mpe Sankara kolobaki non, héritier moto atindaka bango kaka, non, po Sankara ofinga mpe mingi ekweka te moto atinda. Si c'est si, si c'est vrai que héritier atindaka bango, c'est que c'est vrai aussi que weka moto atindaka o. Donc tu vois que tu retomber na même eloko. Donc c'est pas ça, c'est pas ça. Moi, je trouve que c'est pas ça, c'est pas ça. Ce moto azofinga, naloba yango plusieurs fois, ce moto azofinga ene moko boye makasi ya baniveau moko boye, c'est parce que eza nano ndenge na ye de nature. Au départ déjà eza nano ndenge na ye. Donc pour dire que en tout cas mpo na nga, en tout cas mpo na ngai, nkolo idéologie wana eza Sankara ye moko. Mais kolobaki bazotinda epai héritier, bon, je sais pas leur problème, mais moi, je trouve que c'est faux. Sikoyo na ndenge babeti ye neti 12 wana, Nyamakor bazwi ye, asali video na Sankara, abosani ke peut-être héritier abimisaki ye na prison, afingi susu héritier avec faye baprésente jeudi oyo, jeudi passé, bazwi batiki ye susu. Komwa likambo yango esalaki kona nde? Basali ye kitoko, basali ye mpena bien. Banda kosala baingrat nyonso bongo. Moi, j'ai toujours dit que Diamakor, c'est un ingrat depuis kazalaki na nini, depuis azalaki na équipe nationale. Nga atika bakotela Nyamakor te. Nga nakokotela bétise te, nakokotela bétise te. Eloko moko bétise bo exagéré, non. Comment moto akozala na babétise bo exagéré? Atako basakaka, basala yango, basala yango lokwa ya Nyamakor te. Nyamakor osala yango ya nzela. Basakaka, basala yango yake bato bavanda ndako, boseka, ezo amuse bino, bokotala yango na baparent, bokotala yango na bana. Ah, regarde, Sankara pesanga kuna. Baneveu na nga balela Sankara lokwa bakufa, balela Sankara lokwa bakufa bazaria. Donc au moins okotala délire ya Sankara, okotala yango na bana, okotala yango na boseka na bino. Mais banyamaka okotala yango na bana te. Ndeni bango badéborda, badéborda, baexagéra, basalama, non. Oh yaya, babiloko mosusu mpe fo ezalaka na limite. Okodéborde bongo te. Yo to sikoyo odéborde, oke kuna, okanisi kuna nde bakoyamba ozwi. Nga aloba toujours na nyamaka nyonso eyelaki na baka azwi mpo na erééduquer ye. Tour liboso akɔtaki, eréédukaki ye te. Namonaki azalaki su na besoin kokɔta lisusu, nde akɔti lisusu, mpo motu soki akɔti prison Makala, aka rééduquer te, aza su na besoin kozonga. Soki azongi lisusu ti centre de rééducation pene korééduquer, mpo Makala eza centre de rééducation. So famille ekoki te, église ekoki te, école ekoki te, Makala rééduquer kitoko, akoki asali bien. Tomi deya koshite na émission na biso bongo komona soso Pacho RFI bakangi. Surtout ye mpe azwi, surtout ye azwi. Pacho ozwi, Pacho RFI ozwi, surtout ye azwi makasi. Do Pacho, Pacho akomisa mokili lokola Nzambe likolo. Pacho apres bato bakomoya. Donc ata baAbraham, baIsaac, baJacob baa te. Donc Nzambe kaka, Yesu pa te. Pacho apres baYesu baye, baAbraham baye, baJacob baye, bato bakomoya nsima Pacho. Non, mokili ya yo te, Pacho, mokili ya yo te. Yoka nani mpo yo fingaka bato nyonso? Yo aka super Pacho, ye nde aza, aza parfait, aza parfait te. Pacho, il insulte tout le monde sans exception. Surtout bapacho nde bato oyo héritier azolobela wana, baprofiteur, baingrat. Bapacho wana baprofiteur, baingrat. Bapacho RFI wana baprofiteur. Donc ils sont là seulement pour quelque chose, tu sais, hein? Malgré Ken Pian afinga mpe bato, tu sais, j'aime bien le comportement de Ken Pian, hein? Sans quoi nalinga comportement Ken Pian, tu sais pourquoi? Pourquoi? Ken Pian à la télé, c'est une autre personne, mais la vie sociale, c'est une autre personne. Remarque, Ken azara vraiment le roi ye te na TV. So ovandi ne omwa mpena ke aza motu moko areflechisaka, aza motu moko mpe azalaka ingrat te. Ke na kovanda boye awuti ofinga mosaka, mavandi ye moko abi ah mosaka asalela nga Nzambe apamboli. Mais awuti ofinge. Tu vois que c'est deux personnes différentes mais Pacho te, Pacho c'est la même personne à la télé, c'est la même personne à vie sociale, c'est la même personne. C'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi? C'est quoi? Quoi quoi? Oh non, tu n'es pas plus que tout le monde, tu n'es pas parfait. Oza te ke oza au-delà ya bato nyonso que non yo faut batalaka oyo faut batikaka oyo non. Tu insultes tout le monde. Tu n'as même pas froid aux yeux. Tu parles à tout le monde comme tu veux. Non, tout le monde c'est pas aussi tes amis. Ata nde azalaka na JB wana azalaka kaka wana mpona profit boko boye mpo ayebi ke pebe ya mukulu bato ya mukulu baza wana nini azalaka na profit ye azalaka esika nyonso kaka na profit eloko alongolele mpe héritier eza zuwa ya kento ya motema mabe mpo amonaki Karine, Karine ndenge bapesaki ye banini bavaleur banini epa héritier yango wana kento wana nde esalaka alongo epa héritier esika mpe akei akuti mpe bato aza mpe kaka na kento wana basaleli ye nini esekaki seli mpe loi grave te avandi kaka wana aza kaka vie na nga vie na nga non c'est pas bien. En tout cas, en tout cas je sais pas hein, je n'ai rien contre lui mais sinon ye pena azwi mpenza. Sikoyo okopesa message nini na bamusicien na biso tout ya mboka, bamusicien biso tout ya Congo na makambo ezoleka ba réseaux sociaux oyo ekeye ezongi asali boye musicien akangisi moto oyo afingi boye oyo asali boye na nyonso wana? Oyebi leketio baka mpe mitema ba bato baka mpe mitema ya motu moko ozalaki nde kaka lelo lobi mbama okoma ofingo mitia place na bango motu moko osunga ye lelo lobi mbama okoma ofingo motu moko ozalaki nde lelo lobi lobi wana mbama akomi contre yo. Yebi combien mitema bawera wana eza quand même minene bazala quand même na bato bapesa bango ba succès après bakoma ofinga bango après quelque soit mabe na bango ba bato omoni quelque soit mabe na bango motu nyonso azalaka na mabe ata oyo azolongwa epa na maison mère mpona mabe awera ye moko mpe aza na mabe ata oyo azolongwa epa o héritier mpona mabe ya héritier ye moko mpe aza na mabe ata oyo azolongwa epa JB mpona mabe ya JB ye moko mpe aza na mabe donc motu nyonso akolongwa esika moko quelque part mpona mabe ya motu wana ye moko mpe aza mabe bato nyonso baa na mabe na bango moto akozala parfait te mais sinon baa quand même bato bazo mériter respect bazo mériter quand même mwa longonya wana parce que basali mpe mingi na mboka oyo tu vois bazo mériter quand même mpe barespect ebele. C'est pas que toi un journaliste moko boye kaka osisano mpe classe yango bien te mpo okomaka kolandisa zakaki bababaswe oleka bango na te fo komaka kofinga bamusicien. C'est pas bien, c'est pas bien, c'est pas évident. En tout cas message moko na kozalaka na bango bazalaka fort hein. Bazalaka fort, c'est la vie hein. La vie ezalaka ressembler na baingratitude na bachoc na baproblème na kozala esengo kozala na mawa. C'est ça la vie, c'est l'ensemble de la vie quoi. Donc bazalaka makasi ata baoyo mpe babimi lelo bayeba mpe kaka bamusicien mpe baobimisa baosala bango mpe kaka bongo. Donc ainsi va la vie. Mwa ba quelque bato balingaka Yvette Kalombo basepelaka na yo boni mpe lisolo na biso ya vérité eleki boni? Oui, ezoleka nango bien vie nanga héritier Kasongo alobi en tout cas petit nanga azolela wana petit Leketchu mais petit Leketchu azobwakanga te. Héritier Kasongo, Héritier Kasongo naza bapossibilité te azokemba azokoka te mikolo. Héritier Kasongo alobi Leketchu azobwaka te dem mpe alobaki ozobwaki na baaventure so ebongo kobwakaka te. Dem dem dem. Ayobwakaka dem bonjour. Dem bonjour, je t'aime trop, je te vois déjà, t'es mignon. Omoni kokomo obebisa ya lingi ne boye te wamambaka bongo Kasongo ya lingi ne boye te. Je te vois déjà dans mon vision comme tu. Napesi ba gros bisous na nga na mama Afrika Rite Fadi ma boleme ma copine chérie Liliane la noblesse, Olga Ikasha mama na Neo na Alicia, ba gros bisous na nga na Alicia Mukanya. Gros bisous na ye ma Ruby, Ruby ye ma copine chérie, ba gros bisous na Gali Bonina, Vonda bébé. Donc ba gros bisous na nga na Dorcas Boulembi, Getiata mwasi Nzambe. Ba gros bisous na nga na maman pasteur Joséphine Bola, ma maman Kiki, maman Debo Kiki, maman Debo Kamanda, ba gros bisous na yo, Djidja Mnas, de gros bisous à toi. Ba gros bisous na ngai na kobosana te kopesa te kopesa celle qu'on appelle Djidja Amnas motema ya tutu roba na kobandela yango ebandeli yobwaka ya sujet te. Akosa ngai. Ah, akosa ta kaka ba problème. Possibilité koya samedi. Te azalaka ba problème aza motu mbote parce que aza Djidja Armas. Amnas motema tutu roba. Prononciation de passé. Merci à tout bolinga Kevin Epanda Leketchou, merci na Yvette Kalombo yana motu moko abi fona sebisa bino na Yvette ay bosala ba analyse na bino kitoko. Est ce que akolinga obeta ata tour na Dubaï? Nayebi, je sais pas, bokosala boa bokende kosala baanalyse na bino kuna. Abi nakolinga mpo kosala bavérité caché ya Dubaï. Bientôt là, nakopesa oyo mwa teloko te mpo kotungisanga mingi. Sia. Surprise ezali déjà. Boyeba ke peut-être Dubai yango mpe nakokende na yo. Babi Dubai eza mama likambo. Ngai na Yves Kalombo tokozala na mpona kobeta tour mpona moto moko kaka abi kaka abesa biso tour, parce que abi tu parles bien, olobaka bio chaque ozalaka au milieu du Merci. village. Merci. Abi komata député un jour, esala très bien. C'est tout le monde qui dit ça. C'est que bon prophétiser. C'est bien, merci na biso olingaka Kevin Epanda, Jerry Zinga depuis Turquie, babi ve nanga Vali Mbala napesi yo mbote, Jojo Nkulu depuis na Grèce napesi yo mbote, Carmen Mukulumania, babi Mukulumania Cynthia chou. Wadolo plus que star, balobi Karine Mokonzi la ba Natacha Mukulumania bobwaka te, bobwaka Carmen Mukulumania. Nasola nde na Carmen. Te bwaka mpe Natacha camarade Natacha na mpe nga. Napesi ye mbote bisika azali de la part ya Yvette Kalombo. Babi ya Dubai toza na Yvette Kalombo na bokasi te ya bato kaka ya Nzambe balingaka biso, basepelaka na biso. Dubai, on arrive pour 5 jours kaka nde tomesana, toza na deira wana Herman, tozoya kande. Place ya biso bacomplexe. Place ya biso bacomplexe wana. Star Brazza. Merci na Maleli Masango Afwa, merci na la mama, merci na la bouche autorisée, les news des stars. Bolemba te kozalaka baabonné ya Congo Liziba TV mpe bopartageaka baémission oyo mpo Congo Liziba World moni, le roi de l'internet, c'est moi. Tika mpe kobeta tolo, obeta mokango. Mokango tembolisiko likolo we Nzambe. Atiko te. Atikanga te. Amen. Amen. Na nsima kamera ezalaki bongo Fredin Soki oyo vraiment aza mpe chanteur chrétien belto wana tokolakisa na TV mpe salaka boyaka. Bwaka mpe Basti Mohamed bakoyambola famille. Bastino neni amem Mohamed. Mohamed, s'il te plaît, Salomé de moi. Salomé. Salomé de moi. Salomé Basti. Basti nabwaki yo mpe babi yo nde makambo babi ya Dide Nzita topesaki mopanzi wana moni mpe ndeko na biso ya mwasi. Ruth Fadi Maboleme, Mama Afrika. Rite Fabila Mabole. Fadi Maboleme, oh, Maboleme susa. Merci na ye mpe na bondi wana. Merci Yvette Kalombo, babi toujours bien habillé à la femme, babi mwasi ya libala vraiment Yvette. Na biso bisous, merci, au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.